Dieu dans ta vie. C'est le temps de la grâce. Jésus Christ a dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu dans ta vie. Lève-toi, toi qui dorais, la malédiction te surprendra. Tu diras, le Seigneur n'agit pas. Lève-toi, commence à prier. C'est le temps de la grâce. Shalom, shalom, peuple de Dieu, Nzambe ya pambo la biso, bisika nyoso tozwami, na kombo na Yesu Kristo wa Nazareth. Kimia na Nzambe zala na yo, bisika nyoso yo zwami, tika ete tango na biso ekoki, to bongama, oto yo kalisusu malobanini o Nzambe, abongisele biso na mokolo alelo. Benga ndeko, benga muninga, ebisa ye tango ekoki, le temps de la grâce e bandi, tant que tous à co découvrir mouké mouké malembe malembe nini o nzambe aza ko tangisa biso alingi biso toyeba ba mama ba yaya ba ndeko bisika nyoso o tozwami na makam na nzambe benga ndeko koti saye la kisaye sit o ebisaye kota na 3w.planetibere.com tozolanda le temps de la grâce nzambe ya pambola yo mutu oyambi biso na mokolo lelo. Lelo toza kolobela na ndenge nini okoki kokomande tongo na yo, ndenge nini okoki koriente journe na yo, tango yo olali, Nzambe abateli yo, olamuki na tongo, ndenge nini okoki kobanda journe ya sika. Bible elobi na biso na livre ya Job, chapitre 38, na verset 12 à 15, fongola Bible na yo, o verifie maloba na Nzambe. Na kati ya livre ya Job, chapitre 38, na verset 12, verset 15, na tangi na kombo na Yesu. Depuis que tu existes, as-tu commandé au matin, as-tu montré sa place à l'aurore pour qu'elle saisisse les extrémités de la terre et que les méchants en soient secoués, pour que la terre se transforme comme l'argile qui reçoit une empreinte et qu'elle soit parée comme d'un vêtement. Comme la verset 15 Bible le pour que les méchants soient privés de leur lumière et que les bras qui s'élèvent soient brisés. Zambé azotunayo. Alobi était depuis au lamukaki. Est-ce que aussi au commandé na matin? Est-ce que aussi au lobeli na tongo nayo? Ola kisaye esikanin makamunini oyekoye ko salam. Bien aimé. Makambunyo so otoza ko vivre na bomo ina biso, ezali resultat ya maloba na biso. Ezali nini o yozo deside, nini o yozo kanisa, nini o yozo kosala, nini o yozo bongisa, ya ngwalande kwe koye la biso. Otozo vivre lelo eza resultat, eza konsekans peut-être ya o eleka ki liboso. Ya ngwala tolobi ete toza koye kola, ndenge nini yo kwe ko komande, journée na yo. Ndenge ni yo koki ko orienté, okoki ko pesa ba directive na journée na yo. Parce que kati na biso toza na pouvoir, na nzela ya maloba na yo, oza na pouvoir ya vie pe ya mort. Okoki ko bongisa journée na yo, okoki pe yo moko ko négliger yango. Yeba ete tango yo ozwi décision te, olobi eloko moko te, munguna ako décider na place na yo. Munguna asi aloba ki na butu. Mena tango yo lamu ki na tongo, Nzambe azoloba na yo, eske osi o komande, osi oriente, osi olobeli journée na yo. Tango yo lamu ki na tongo, eloko aliboso, okumisi Nzambe, obenir ye, o adore ye, obandi ko komande journée na yo. Obandi ko deklare la fois passé, toloba ki, tola kisa ki ba er, nini o mouta ko ki ko bonde la na yango. Okoye ko lamuka na er oyo motema na yo e lamusi yo ozala makasi ya kobondela tope na tongo tongo avant 6h tope na 6h du matin lolenge biso to bondela a partir ya 6h tango yo lamuki obani ko deklare maloba na Nzambe obani ko montre esika nini ndenge nini yo lingi journe na yo ezala. Bible lomi na biso, est-ce que yo aussi olakisa horreur place na ye? Makamunine le kakana horreur. Horreur ezali éclairage wana e yaka, moulili wana ezalaka. Entre tongo
na butu ezali mwa moyo neti tongo neti molili tawana ezali tamoko très dangereux ezali tamoko o monguna yango yokaka bandoki mingi bakweyaka na l'air wana makambo mabe mingi esalamaka pe na l'air wana bénédiction pe ezwamaka na l'air wana ezali tawana yo lamuki obandi koloba obandi kodeklare na maloba na yo makambo yo kodeklare il faut ezala oyo euti na maloba na nzambe nzambe alobi na josué na livre ya josué chapitre 1 verset 8 nzambe alobi na ye que ce livre de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche. Médite-le jour et nuit. Tant que vous méditez, maloba na nzambe butu na moi, okoyeba makamni ni nzambe aloba pona yo. Okoyeba ni neza ba droit na yo ba avantage, ni neza pe ba loi o nzambe aloba o ya pekisa. Limite nini o diable azana ngo pe na vie na yo, okoyeba yango pe okobloqueye, okostopeye. Ozana droit ya koyeba ba loi ya nzambe ya ko réclamer o pezali ya yo pona malamu na yo. Tango yo namuki makanisi na yo. Eloko ya liboso oye koki ko bongisa vie na yo, oye koki ko changer po ete destiné na yo ezala malamu esengeli nanu ozala makanisi ya malamu. Motema na yo ezala pure. Ezala clean. Ba pense na yo parce que oyozo kanisa yango nde ko travailler na kati et bimi maintenant na mnoko na yo soki ozo kanisa makambu yo meditaki okobimisa maloba na nzambe soki ozo kanisa kanda jalousie makambu mokili okobimisa pe ya negativité okobimisa pe ba circonstances oyozo le kapembe na yo parce que yango nde za kati na yo oyozo kanisa yango nde yo koloba oyo koloba yango nde yo kosala donc obandi okoagir na ndenge wana oyo kokende kosala yango wana nde ekoya kokoma lokola caractère na yo obandi maintenant koagir soki ekomi caractère na yo ekoya kotoucher eke na destiné na yo donc soki olingi ochanger destiné na yo olamuki na tongo okumisi nzambe omédite parole ou bien omédita ki na butu maloba wana ozon la muka na espoir ya parole de Dieu obandi kokumisa nzambe maloba na pe bimi kati na yo soki olingi vino ezala malamu banda ko prononcer parole ya malamu mpona yo moko zala prophète ya vie na yo zala prophète ya bana na yo zala prophète ya ndako na yo banda ko prononcer ba parole ya malamu tangu yo olamuki eza mokolo ya sika nzamba pesi opportunité ya sika oyo esi eleki echec ya lobby lokola journée wana eleki nzamba pesi yo opportunité mosusu ya sika donc a renouveler grâce a renouveler faveur a renouveler opportunité a pesi yo eloko oyo nanu moto azwa te mais yo ozwi yango journée wana ezali mpona yo maintenant yo nde moto okodeklare makambu nini yo olingi soki olingi malamu banda koloba malamu soki olingi pasi yo moko banda komirmire banda kokritike banda kolobaloba oyo ya pasi okomona pe journée mobimba wana okozala malamu te ozomona ka bitumba ozomona pasi parce que na ntongo na yo ntango yo olamuki yo moko deja osobandi kodeklare pasi osobandi kodeklare mawa osobandi kodeklare obandi komirmire ntango yo ozolamuka olamuki na maloba ya esengo olobi ete naza béni nzambe abateli ngai a renouvele nyonso mpona nga nyonso ya ngai ezali renouvele na nkombo na yesu sante na ngai eza ya sika makila na ngai eza ya sika bana na ngai baza na mayele ya sika nzambe apesi ngai force ya sika apesi ngai baide ya sika ozodeklare yango yo moko ozoyoka voi na yo ndenge ozodeklare yango ekosalama ndenge yo ozodeklare yango otelemi oza kokomande bible elobi ete est-ce que aussi olamuki okomande depuis que tu existes as-tu commandé au matin obandi kodeklare na journée ya mokolo wana matin eza kombo mais journée wana oyo olamuki ekoki kozala lundi ekoki kozala mardi journée nyonso oyo olamuki ozodeklare na kombo na yesu kristo ya nazareth yo journée ya lundi
Yo journée à mardi, nazo commandé au nom puissant de Jésus. Loko la nzamba renouvelé ma kamnyo sur malam. Kati na bo moinangai. Apesingai souffle de vie. Apesingai santé. Apesingai vie. Yasika. Apesinga journée à sika. Nazo commandé la journée au ya lundi. Ma kambu ya malam e sala melangai. Ma kambu ya malam e ko melangai. Ba nouvelle ya malam e ko ka e ko kam. E ko melangai na finangai. Bien aimé, osa commander, osa pesa ba ordre, osa orienté, tant que osa loba bongo, maloba na yo, osa sala ba effet. Osa ko kende la monde spirituel, osa ko créé. Lundi azum ordre, ete nanda ko ananga la ko ekome a maladite. Lundi azum ordre, na esika ananga la ko ekome accidenté. Lundi a eu ordre, ma si ma pessinga est ordre, et te na koye comme ma trouble était, ou déclaré en haut. Bible lobi, est-ce que aussi au secoué méchant, au secoué méchant, méchant zanay, Satan le diable, les démons, les magiciens, les occultistes, les sorciers, ba oye nyon se ya mabe, ba sali ya mabe, ba esprit me mabe, oye nyon se zo glorifié comme on a esouté. Secoué bango na tongo, au bandi ko déclaré, na kombo na Yesu Christ Nazareth, esprit méchant nyos, oya zwa ki mission, ya kwa kwa attaquer ngai, na renverser mission na bino, na détruire yango, na baby si yango, na déprogrammer yango, na kombo na Yesu, esika bango bazalaki, ata bazoba ki mabe na butu, ata bakanga ki na butu, yo zo secoué, ozo menacé, ozo déclaré. Na maloba na yo, olobi nyoso bino mobongi saki, na tongo na lelo, na anile yango, eko koki samate, eko salamate. Na deprogramme, program nyoso e salama ki na butu, po na ndaku na ngaye salama na mukolo lelo, na kansele yango, par le sang de Jésus. Obani ko anile, obani ko deprogramme, obani ko rejete, obani ko refuse, ozo pesa munguna maloba, ozo ko sekweye, ozo menase, oyo nyoso akota ki na butu, akovanda awa te, na renverse yo na kombo na Yesu, na rejete yo na kombo na Yesu, na deracine yo na kombo na Yesu, po ete tangu tolalaka, monguna ayaka, aseme plante ya kufu, na misala, na sante, na venir na yo, tangu yo lamuki, oyebite nini eleka ki na butu, ya wana nzamba zoloba, esko si okomande, telema, banda ko deklare, o sanctifié ndako na yo na makila na Yesu. Sanctification eza ya mbongo te. Eza ete ba senga o mbongo te po ba ya ko sanctifié ndako na yo. Soki ba yebisi yo yebisa bango eza lokuta ba sanctifié ka ndako na makila na Yesu. Belle la puissance à le sang de Jésus. So pa makila na Yesu na ndako na yo mobima. Makila na Yesu e banda ko sanctifié eloko nyonso. Eza kati na ndaku na yo. Ava yo bima. Ava mutu moko na kati ndaku abima. Tope bo touche biloko na kati ndaku. Bele la puissance à le sang de Jésus. Eba na ko sanctifié. Ozo deklare na dindisi nyonso na kati makila na Yesu. Nyonso eza na kati ndaku na ngai. Eza la sanctifié par le sang de Jésus. O nyonso eza la ki effecté. Eza la désinfecté. Par le sang de Jésus. Oyo nyo se kota ki amabe, eza la paralysé détruit par le sang de Jésus. Ma kila la yesu e kota la miloko nyos, yako lia, yako mele, yako lat, ata ba mfuta ki yango, tango yo zo deklare ma kila la yesu e kota, ozo deklare nyo se komi sanctifié. E longo li nyo se mo yamabe, ozo sekoué le méchant. Ozo ningisaye, et si kaya azali azo tala, moi eto réagir lelo ezate. Moi eto régner ezate. Parce que a bebi si bisala nyo soto sala ki na butu, ya ye a sopi makila na yesu a longo li yango. Ba méchant, ba lansaka ba mauvais sort. Ba méchant, ba tiaka ba filet lanzela. Ba méchant, ba tiaka ba piège. Ba méchant, ba tiaka ba toile d'araignée. Ba méchant, ba tiaka ba bombe. Ba méchant, ba beta ka ba flèche. Tango yo la mouki, Bible lobi na miso, soko otali na verset 15. Pour que les méchants soient privés de leur lumière
et que les bras qui s'élèvent soient brisés. Au bandit qu'on déclarait, pour n'a pas piège, pour n'a pas filet, pour n'a bilo qu'on nionce, au bango batiaki. Et là le sang de Jésus. Ma kina la est précédé yo, et que ne quoi anéantir, et que ne quoi détruire, et l'eau qu'on nionce au bassi batiaki comme un piège dans zela. Et ça l'a néanti par le sang de Jésus. Et ça l'a paralysé par le sang de Jésus. Ma flèche n'y a pas d'ezoya. Et ça l'a englouti dans le sang de Jésus. Ma kila na yesu ezo sopana. Et si ka n'y a pas d'yokotia l'ikolo. Ata ba timona ki liboulou. Liboulou ala tango yozoya e kangami. Ma kila na yesu e sopani. Ba tia ki piège, ba boire ki ba kisi. Ma kila na yesu ezo sopana. Et si ka n'y a pas d'yokokede. Na tongo na yo. Déclarer dans ma loba na yo la prière aux autres déclarer le sang de Jésus et précéder yo et si quand yo so yo zo kende ma kia na yo bébé ça mission yo so diable ma kia na yo paralysé en gros yo so na eza ko bébé ça ma oza ko bébé ça mi sala ya diable oza ko anéantir yango bible lobi oza ko ordonner na matin pour être monguna na yo azala privé de lumière. Zambe angengi sakatongo, lumière na ye e peli po na moto nyonso. Na batu ya malamu, na batu ya mabe. Parce que nzamba ko yiko peli sa, moite, sansate, poka kana bana na ya malamu. Na kati anda kumoko, ya malamu bako yiko zala, ya mabe pe bako yiko zala. Siko soki nzamba lubi, angengi sa moi na ye po na batu ya malamu, boza anda kumoko, nani ya kozwa moi, nani ya kozwa mulili. Nyangwala moyo wane bimaka pona mutu nyoso. Me yo mwana zambe, ozana autorite metena ya ko prive le mechant. O prive yango, o deklare na maloba na yo, azala prive de limiere. Ya ko mwona limiere te. Ya ko mwona molili. Lokola ya zo ya pona moyo asalo mabe, moyo wana ekomi molili pona ye. Moi onza mangengisi yo déclarer que les méchants baza la privé na lumière baza la privé na lumière azoya na nzela même na midi yazo mona molili aye azo confondre ndaku na yazo balisute ozala kana numéro 15 na numéro 20 aye bité aza privé na lumière ake kota la ona ba miroir na ba caméra na ba satellite azo mona yote aza privé na lumière tant yo zo déclarer. Les méchants à la privée de la lumière ont déclaré Nzela nyoso ya koleka. Okangi yango et komi molili na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Méchant nyoso, oyo aza koya na direction ya ndaku nanga, ya vi nangai, aza la privée de la lumière. O privé et lumière. Akomona yote, monde des ténèbres, ba méchant, ba esprit impire, baza privé na lumière. Moyen ba orienté, ba localisé yo, ezate. Bible lobi. Et que les bras qui s'élèvent soient brisés. Monguna ayaka pona ko yiba. Monguna ayaka pona ko égorger. Monguna ayaka pona ko détruire. Maboko ya ba méchant. Ezala ba main invisible. Oye yiba ka ba vie ya bantu. Oye changa ka ba destinée. Oye yaka ko yiba mayela bana. Oye yaka ko yiba santé. Oye yaka ko détruire misala. Eza la maboko o yozo mona te, me maboko wana eza ko existe. Oye ko yiko kota na nzoto na yo, elongoli parti moko ya nzoto, yo komi maladi. Maboko wane ko yiko kota na business na yo, elongoli ba profi nyos, ozo travaye me ozo ka resite ya malamu te. Maboko wane ko yiko kota na minister na yo, epanzili ngomba. Maboko wane ko yiko kota partu, esali ba dega. Zamba lobi na yo tango yo kolamuka na tongo na yo deklare e ke maboko nyoso ya ba méchant oye ko se leve ezala brise o tatoli yango na kombo na Yesu Kristo Nazareth me invisible nyoso oye ko tombwama po ya ko touche bana na ngai e touche misala na ngai ezala brise au nom puissant de Jésus. Maboko wana ezala paralysé maboko wana e ko ma faible e ko ma impuissant
ekoka ko accomplir ata mission mo côté bien aimé ma boko wana ekoza na force te ata esi ezwaki ekanga ki vina yo tango yo zo déclarer ezala briser au buki yango liboko oye bukani eza suna makasi ya kokangela ko na uti ekobukana eko esi yango yango tozo senga mwana nzambe nyoso lamuka na pungi lamuka na tongo na yo commander na journée na yo oza na pouvoir na maloba na yo oza na vie oza na kufa loba maloba ya malamu po na vie na yo moko osimbi mutu na yo obandi ko déclarer koze la kaka te mutalibanda asimba mutu na yo mutu oyo eza sacré ko pesa lo mutu na yo na mutu nyoso te mais oza na autorité ya ko simba ya bana na yo ozala autorité ya ko simba ya mwasi ya ndeko na yo ozala autorité ya ko bonde la pola mobali na yo nzamba pesa o pouvoir wana bonde la na kati ya ndako na yo avant obima déclaré parole ya nzambe kati na bon moyen na yo tango yo zo déclaré la vie bible lobi nzambe atie la vie et la mort la bénédiction et la malédiction alobi na biso choisis la vie po o vivre na yo Abana na yo. Deutéronome chapitre 30 verset 19. Tango yo bani ko pona olobi na tongo na lelo nga na poni la vie na poni la bénédiction pona ngai pe pona bana na ngai oza ko commander ozo déclarer yango oponi vie Zambe lobi atie le ciel témoin atie mabele témoin atie la vie atie la mort alobi na yo pona Zamba sungi ya lobi yote, nazo konseye yo pona vi. Yo pe olamuki na tongo, osali pe shwa ya nzambe, olobi na poni la vi. Na poni Jezi Christ de Nazareth. Na poni benediksyon. Po na ngay, po na libota na ngay, ndenge maloba na nzambe elobi. Vi e kokota epayi na yo. Benediksyon e kokota epayi na yo. Tangu kufa ezo linga eya, ba temwen ba zali ba mona kina likolo, ba mona kina se, alobi ete a déclara ki alobi a poni vi biso pona ki biso te toza na droit ya kokota place wana te ozo yebisa monguna na poni yo te na ndako na ngai te na vi na ngai te na misala na ngai te parce que nga na poni vi nga na poni bénédiction nga na poni Jésus Christ de Nazareth Satan oza na place te na kati ya vi na ngai oza na place te na lipamboli na ngai oza na place te na misala na ngai o rejete monguna na kombo na Yesu Kristo Nazareth vi ekokota soki ozo déclarer yango chaque jour ozo pona vi ozo pona vi ozo pona bénédiction oza ko créer yango pe ekobota obani ko vivre la vie obani ko vivre la bénédiction obani ko vivre la gloire ya nzambe esika nyoso oyo kozwa obima kapamba te avant o déclarer pona vie na yo okoki pe ko arrêter eloko nyoso ya mabe o eza koya okoki ko arrêter yango Josué a telemaki a arrêter soleil a arrêter lune azalaki mutu lokola yo na ngai a telemi a déclarer alobi ete soleil arrête toi lune arrête toi oyo nyoso yo komona eza ya malamu te Ekoye ko sala mana moi, ekoye ko sala mana butu, arrêtez yango na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Peut-être olalaki, oloti bandoto ya malamu te, omoni ba evenema moko ebandi ko se répéter, tango Saint-Esprit ko révéler yo, telema arrêtez yango, ndenge Yesu arrêtaki tempête. Yesu alali, ba disciple babandi ko ningana, mai ekoti na boîte. Seigneur Jésus a yebaki et ba koki pe ko arrêter puisque ça de la kisa ki bango ndenge nini ko bondela mais bango babandi ko paniquer babandi la musa Yesu a yebisi bango boza ben incrédule Yesu azo yebisa yo koza la incrédulité telema arrêter tempête wana arrêter hémorragie wana arrêter situation wana banda ko yebisa maladie wana Arrête-toi au nom de Jésus. Banda ko yebisana esprit impur wana, arrête-toi au nom de Jésus. Banda ko yebisana nyo eloko nyoso, oyo moni ebandi ko koma ko lekela yo,
zwa autorité likolo na ngo na tongo, arrêter yango, suspendre yango, refuser yango, commander yango, ete ekoki, trop c'est trop, na vie na ngai, naza ko arrêter, maladie oyo esuki. Pasi oyo esuki na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Soki o arrêter, okoki pe ko commander na montagne. Okoki ko commander na montagne na yo. O lobeli montagne wana. Po montagne eza ba problème. Oyo ya makasi. Oyo elekeli yo. O ordone yango. O pesi yango mitindo. E longwa e ke niko kwe na mai. Komande na probleme nyos. Oyo ezo lekela yo. Oyo ezo tungisa yo. Telema na tongo. Komande na probleme wana. Na kombo na Yesu. Problème wana ezaka na kombo. Bible lobi montagne. Yo po kotanga ngo na kombo na yango. Soki eza malade. Soki eza problème nini. Ozo komande yango. E bima na vi na yo. E bima liboso na yo. E longwa au nom de Jésus. E kwe koza la chômage. E kwe koza la malédiction. E kwe koza la stérilité. E kwe koza la célibat. O komande yango na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Yo molimo na célibat. Naza ko ordone yo. Longwa la vi na ngai. Longwa na nzela na ngai. Kende koko ya bisika bikauki. Na kombo na Yesu Christ wa Nazareth. Chaque jour, ozo deklare, ozo komande la montagne wana. E longwa. E ko longwa. E tike li onzela, yo o avanse. Yangwana tongo nyoso, la muka komande journe na yo. Pesa ordre. Banda ko deklare, makambu ya malam, e ye la yo, e kome la yo. Bible lobi, zambe otobonde la ka, abenga ka l'existence, les choses qui n'existent pas. Na prière na yo, okoye ko benga l'existence, les choses qui n'existent pas. Oye zala kite, yo bani ko deklare yango. E salama, e ko kisama. Parole nini Yesu apesa kibiso, alobi ete na pesibino fongola. O nyo so boko fongola na se, e fongwa mina likolo. Ozi fongola na yo, o nom puissant de Jésus, naza ko fongola. Vina ngai, ba porte nyoso e kangama ki, na fongoli yango, na kombo na Yesu. Naza ko fongola, ba porte ya lola, na kombo na Yesu Kristo Nazareth. Nazo tambola lelo, na se ya lola nangai, eza la polele, o nom de Jésus. Nazo komande na ba niwaje nyoso, e longwa, na kombo na Yesu. Nazo deklare e frata, lola e fongwama. Na kombo na Yesu. Ba trezor ya lola e kita. Na kombo na Yesu. Vula ya lipamboli e rozengai. E sopana maboko nanga. E sopana misala nanga. E sopana na venir na biso. Na kombo na Yesu. Tangu yozo deklare ndengwana. Vula ya lipamboli e kukita nandaku na yo. E kwa roze ba proje na yo. Misala na yo. Bana na yo. Makambu na yo. Okomona makambu malamu. E bandiko bota. Chaque tongo, tango yo la muki, koza na kubanga te, ko la muka na mirmire te, ko la muka na souci te, ko la muka na ba akizasyon te, la muka banda ko deklare, maloba o ya malamu, po ete destine na yo, e change, o vivre gloire ya nzambe, kati na bomo ina yo. Chaque jour, chaque matin, Seigneur Jésus, aza ko renouvelé, fidélité na ye, compassion, bonté, amour na ye, azo pesa biso opportunité ya sika, po ete to loba, to bongisa, o to rata ki lobi, to récupérer yango, na mokolo alelo. Ozali sacrificateur, ozali péroi, to pérenne, ozali basili ko établir. Wa lobi ete, ako komisa biso, ba sacrificateur. Sacrificateur, azali nganga na nzambe oyo atelemaka mpona ko bénir peuple de Dieu. Tango yo oza sacrificateur, otelemi na tongo, opamboli vi na yo, opamboli bana na yo, opamboli mobali na yo, opamboli banzela na yo comme sacrificateur. Ozali roi, roi a ordonaka, roi a komandaka, roi a pesaka mitindo,
roi aza koloba makambo ekoki sami parce que yende azo diriger yende aza na contrôle yende azo pesa ba ordre nyonso comme roi au telemi comme reine prince princesse ya nzambe au telemi au commandé ete na mokolo ya lelo li kambo boye esalama na vie na ngai ata esalamite mais yo zo continuer ko déclarer yango butu na moi, oyo zo mona, ozo ndima yango te, mais ozo déclaré ya malamu, ozo déclaré oyo e komama pona nzamba koma, pona yo, oya loba na kata maloba na ye, e koko kisama, oko vivre, gloire ya nzambe. Malgré bitumbe kweko ya, malgré batake kweko ya, mais soki yo, ozali na kati ya parole ya nzambe, ba promesse wana, oko lia ba fruit nango. Bible lobi na maloba na biso toza na vie toza na mort et puis to lia to kolia ba fruit ya ba parole na biso yeba maloba nini yozo boloba kanisa makanisi ya malamu etambola kakati na yo po ete oyo bandoko bima ezali ba pensée na yo moko nde ekobima soki ozana ba pensée impure obando bimisa pe maloba ya mabe soki ozana ba pensée na yo eza pure eza malamu okobando bimisa pe maloba ya malamu okovivre pe ba fruit ya malamu kati na ndako na yo kati na vie na yo na misala na yo okomona gloire ya nzambe kokokisama nzambe pambola bino bisika nyonso oyo bozwami na kombo na yesu kristo ya nazareth mpona lelo tosuki awa lamuka na ntongo nyonso bondela komande journée na yo pesa yango na maboko ya seigneur jésus pela le sang de jésus esanctifie ndako na yo ebimisa eloko nyonso ya mabe ekotaki eanile baplan nyonso ya diable edetruire eloko nyonso ya mabe mpe présence ya nzambe erene kati na yo na kombo na yesu kristo ya nazareth nzambe apambola bino.